Lo. Mbote, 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 mbote. Bonsoir tout le monde, bonsoir la famille, j'espère que vous allez très bien. Moi aussi je vais très bien par la grâce de Dieu. Malheureusement, hier tokokaki kosilisa histoire vraie na bisote. Ezaki tellement moulaï. Donc déjà première partie wana nyonso et ça la biso lokola 2 heures du temps. Alors je n'ai pas pu finir ces lives. Naki tellement épuisé, nakoka qui susté. Et là normalement il fallait tout ça la suite et fin. Et puis tout beta histoire na biso ya Brazzaville ba fille ba okene côté qui ça Makunza na Brazzaville ba Sansamba etc. Veuillez m'excuser la famille. Parce qu'il fallait aussi sata Uganda li sola Uganda na moi na poko atobeta li solo ya Brazzaville. Mais malheureusement moi occupation na zaki nango lelo zaki tellement ébélé, j'ai pas pu kosi sa histoire wana na butu et puis lelo na moi na sali yango te. Alors yango na lingi tosi sali sola Uganda. Partagez, mettez-moi le cœur. Tel que je suis là, je viens d'une fête. Na outi fête, je suis tellement fatiguée, épuisée. Na zuka robo na lati. Po esunganga na yako. Si c'est la bino suite et fin. Alors, ba bisous na batunions tout boza en direct. Mes amours, je vous love tellement. Jocelyne Bissika, bonsoir. Bonsoir, Debo Bouchab. Debo Bouchab, zwa lien na groupe. CC Maman, bonsoir. Elangana lobela bino sous produit ya banduta bandeko. Produit ya banduta ngai avana lobele loko mutu nga kosa elango. Tala. Bomande elimwe. Bomande nge ekota. Produit ya banduta savona huile nango. Kombo nango molato c'est ça. Molato, savon molato, huile molato pour na ba vergeture. Et ça disponible même na maison na ngape ba ote kango. To sali partenariat na ote ki la bango ngo pesa na na maison na wana. Et ça vraiment disponible, c'est efficace aussi. Surtout savon na ngo ka so pakoli yango. Ndeto lo ba soko pakeli yango. Cano fort. Donc voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Naebi ke bande ko ebele bazelinga leo na yakite pour na rendez-vous na biso ya 20h30. Mais lobi pe to bande ka héros. Te hier to bande ka ba héros yo. Donc voilà, na conseiller binobo bande ko na biso basi. Les cœurs, tapotez les partages. Je veux voir vos partages s'il vous plaît. Je veux voir vos partages la famille. Il faut partager cette émission, c'est très important. Alors, na conseillé bino vraiment bosomba huile et savon molato pour le vergeture. Ba msusu bazwa banduta ya kobota neti babiso. Poto simba na biso produit te to ebi hydroquinone. Donc na bité lelo il faut na satisfaire babonné nanga. Histoire il faut ici là. Na kotika ba on a que de poisson te pour lobe à dimanche, lobi to ko vendre la Brazzaville. Demain, ça va inda les trucs de cheveux là. Les cheveux là d'en bas ici. Lobby. Alors, sans plus tarder, un grand merci à Dalia Onyema. Un grand merci d'ailleurs à ma sponsor Nanga, Madjabou Gospel. Bientôt, to Bandato, lancer 2e édition. Ça sera chaud. Madjabou Gospel International. C'est la 2e édition des Oya et Zaka pour na Congote. Donc, to Kende Abidjan. Partout, to Kende ko récolter wa candidat. Donc, coup de chapeau au couple. Papa Roy, mon papa, et maman Mariam Bondo. En tout cas, coup de chapeau. Et puis, dans l'organisation Mobiba Madjabou, la belle. Alors, merci pour la sponsor Nanga, Azir, Fondation Sarato là. Et puis, J-Magique Ada, ça passe à sponsor Nanga. Ça va, mon là, topé sponsor. En tout cas, merci beaucoup. Merci pour l'issue sur la vrai Nanga Nyanstu Oboza Awa. Ba vrai na comme na ba vrai na Facebook nanga. Mai na linki bino mingi ba vrai Facebook na ya TikTok. Na moni bongo bande ko nyos tu na YouTube na pesi bino mbote. Bo sala ka partage bande ko YouTube.
Rose Bonga, bonsoir. Angelos Carouane, bonsoir. Bosalaka partage. TikTok, pile danger. TikTok, bosa partage, te me ba like déjà beaucoup mon matin. Alors, tozong a lobby place, to souka ki na histoire na biso. Yo mutokotika lelo, oyebi histoire te. Olio comme la biso makambo bele la famille. Salaka, kitaka na se. Tala awa, après, o kita na se, o ta la première partie, o eza deuxième partie. Donc, suite et fin. On a tous en place tout souka qui hein tout souka awa donc des voix sonyo sont dans le bas na chakité c'est grave c'est nani koloba mwezo bima lisusu tous en une église hein ah non mwana mama jeune fille na dans la cité c'est là tout pour ça na likez na crainte. Mais donc naza na boka moko mais boka wana nde zotinda nga na donc na salani donc je la perds dans moi mais la peur là ne me dit pas que je dois partir. La peur là me dit que je reste pour participer à la séance mais elle ne va pas dans moi que je peux revenir pour la deuxième fois. Ok, donc amona ozobanga mais kobanga wana etinda okende te mais so okei ozonga te pour la deuxième séance. Donc eza crainte ya curiosité omoni donc nazolinga kaka namona biloko ekoleka wana mais pour la deuxième fois nakozonga te. Voilà tozongi awa hein tozongi awa et puis to continuer soki ozwi kaka $6,000 wana il faut osala ba séance ti ekoka $24,000 de séance na yo esuki taka donc ozwi 6,000 il faut kota soki si a 8 fois ozonga kaka lisusu kuna po objectif na yo ekoka nga na ebisi papa wana soki eza ndenge wana nga nakoki okosa yo te nga pona ya koto oyo nakosaki nde mobali na nga na bunia ke na tozoya na matanga donc lokola tozanga na yo na salon oyo mobali na nga ayebi ke toza nde na place ya matanga soki nakosi yo ke nakobanda koya koto oyo po tokutana nazwa 6,000 te ekoka 24,000 wana nakokoka yango te mawa el sinda no bizu papa wana esinga problème eza te zela tofandi babengi ba mama wana o problème eza bino moko boyebi soki moto azwi oyo il faut azobanda koya na ba rendez-vous nanga soki ekoki $24,000 nde suka mais wana siko no pe bayebi so musala osala te eza na 18,000 allo mama 18,000 soki 16 allo wana nani bayebi so pe musala osala te te wana bazopesa nga bacondition mpona banda kozwa mbongo d'accord loba ya bango kuna tour oyo tokendaki na bango nde bakomaki etikala kaka tour moko mpo bakokisa 24,000 wana papa wana afandisi nga wana kaka esika bandofanda abengi bamama wana bokota okoni motinga na bino boye na ye me bino oyo tour mpe ekolanda nde ekomi ya bino asuka il faut ye abanda koya po akata condition te nafandi kaka bamama wana bapesi bango vraiment eloko moko ya malonga namonaki basalaki ezalaki partagez s'il vous plaît tokoyoka basor tokoyoka sor ya mama depo arele tokoyoka sor ya mama colonel awa tozosisa uganda lobi 16h tobandi Brazzaville lobi 16h lobi tosala day live tosala première partie Brazzaville na moi deuxième partie Brazzaville na poko na mesa oyo mbongo ezali papa wana azwi nani coupongle akati yo manzaka nyonso ya makolo Jésus opesi mpe maboko bakati manzaka ya maboko ntango ozolingi obimisa maboko na mesa bapesi yo liase bapesi yo brike ya mbongo
mbongo wana eza déjà $6,000. Baklasse yango 6,000 hein? 6,000. Mama wana mwasi ya Cornele azwaki. Après moninga na nga moko o Joyce wana na bande oyebisa azwaki. Tango ekomi tour na nga. Papa wana ayebisinga. Olingi tosala nini? Ana ayebisi ye nalingi nazwa deuxième chance. Nakende ko réfléchir. Nazongi sima makasi hein. Bon, j'ai à toi avancer. Bandeko babi tozongi sima makasi, to avance, to kota na katikati ya voice. Parce que il faut moi rétro hein par rapport à Indousa. To avancer. Bato. Mama wana ebisinga. Soki olingi ozala pardonner. Okay. Okoloba. Omoni lelo nzambe alobi. Pasteur akoprêcher te. Donc yondo kozwa place ya ouais. Tokoti awa, okay. Expérience na yo nde kote ya mama mosusu oyo baza awa. Amen. Chance moko tokopesa yo. Nde na kuna na église. Allô? Nazo bando bien maman. Chance moko tokopesa yo. Okoloba na micro te. Délivrance. Tolanda délivrance bien. Parce que ozana témoignage soki otoki otiango na radio ata ndumba akopima bar à se convertir. Vraiment. Nayebisi mama wana sikoyo tokosa okoloba kaka. Yes. Bayebisi ba diacre. Chaque diacre azala na coin. Attends, moko azwa téléphone. Partagez, El Sindano. Bisous à toi. Merci pour de fleurs et de cœurs. Partagez TikTok, mes amis. Partagez. Général KS. Na bandio loba histoire nyonso ndenge pandaki Hortense Katumba, bonsoir ma chérie. Mama wana ebisinga tango kaka nazolinga na kende gauche azongisinga na raison tango nazolinga na kende droite azongisinga na donc aza lokola tozalaki kaka na ye donc yoso linga ta osote table ya zongisi wa rappelé yo azongisi obosani ndenge bayibaki yo telefone na libongo nazwi deja iba kokoma boye donc mama wana azalaki na sele nyonso donc vision soki eza nzambe soki eza ti lelo na komprenaka te nasilisi ntango nasilisi mama wana basali ya nzambe baye bantoure nga babandi kosambela ngai ntango babandi kosambela nga partagez les lives s'il vous plaît la famille partagez tout partagez chaque jour tozaka na ba live ba histoire vraie na tala boy eza numéro ya Uganda kuna natiaki telefone na numéro na telefone ya ngate natala eza numéro ya Uganda na kei kwepa mama wana numéro moko Uganda ezobenganga mais nakuti nde baapela na absence mama wana azwi telefone na nga kaka boye numéro ya camarade ya nga mwasi oyo aza awa na Bunia abandi obenga nzokande tosukaki awa tango babandi obenga nga bakosi nga na nani bazwaki nga na telefone te babengi bakamarade na nga wana bisous Tania Kindambi tango babengi mama wana azalaki na telefone ya maboko alobi na nga décroché merci Sloget nazokoka kodécroché te nalobi mama yo kaka décroché mama wana adécroché allo oui damagi unafa nini oyebaka swahili te lobaka na lingala alobi magi osali nini nalobi na dajoyce wana siko yo ozoloba nasali nini nasala te eloko moko te naza nga na priere yo oza wapi nde natuni oza wapi
te magi o revese. Ah, revese ndeni. Ase zela mutu ase nimero moko ezobenga yo wana décroché yango. Ye kaka kati boye nimero wana ebengi. Mama wana azwi telefone nanga. Tango waka azwi telefone wana eza mama wana ya paka. Yende parce ye allo? En tout cas, nazo yoka mama. Yende parce que ya papa ono takira mbongo. Ah Maki. Sasa tena mambo yetu yote unaanda haribu. Misi donc azo sanga que je viens d'appeler. Bisous ma chérie, merci pour le rose. Lokola na zolo bawana epa na bango. Kabelo ya ba mifi. Lokola nazo bazo pela na moto. Biloko nazo sala, est-ce que nazo eba conséquence te? Alobi mama wana ya prophétesse azui. Abandi ko prier na téléphone, abandi ko prier na téléphone, abandi ko prier na téléphone. Tango azo prier mama okuna azo ganga. Sandra Seka, bonsoir. Rose Bonga, bonsoir. Vicky, bonsoir. Vicky Moussa. Téléphone na bango kuna implanté. Jésus-Christ. Moyen ya kukata eza te mama wana azo prier tango asali kaka amen. Mama kuna alobi bitu unafanya kama ungekuwa na Mungu. Donc alobi biloko oyo osali. Tosuka ke pa ya mama colonel aboya ki kokota boze ya topusa muke. Mais la famille na yo ebandi des. Tosuka ki lobi wapi la famille. Na omona loka tozongi mwasi mama kasi. Bato bazaki présente lobi na histoire. Tosuka yi wapi pour que toi avancer. Tosuka ki wapi. Sol mbemba tosuka ki wapi o. Sarah tola nazolanda o depuis Ndola na Zambie. Moi c'est des King. Merci beaucoup. Tosuka yi wapi nazongi si mama kasi. Na délivrance andako babengana ki mama colonel. OK, ziana poussa pozia. Je crois Toyo kana en place on a comme. Parce que colonel o tozalaki na kuna ya kanisa ki nazalaki nde sensibilisation. Parce que rendez-vous nanga kuna il fallait na la sensibilisation pona ya na batu mosusu après réflexion. Bandeko, nalika na faire comprendre partio. Est-ce que vous comprenez que ba place au bazo memara bandeko na biso abasi? Même si so ba pesi bango mbongo ba respecter ba contrat na bango. Eza na contrat moko ba ochela bango likolo ya kokene kosa la sensibilisation ya komemela bango ba âme mususu. Komemela bango ba client mususu. Yango azoloba awa ba ebisa ki esoka réfléchir à zongi ayaye morote akoti sape ba fille mususu. Soyons prudentes. Les femmes, soyons prudentes s'il vous plaît. Après réflexion. Maman wana masi akoleli damaki osali musala vraiment musala ezomonana vraiment etango tokokende ekozala bien ye moko abandi deja kopanza kope nayebisi sensibilisation nini tofanda kaka toyoka moninga nanga Joyce wana ye nde babengaki ye na Uganda po aya esika nazali lokola ye nde asensibilisaki nga il fallait kaka aya na bamosusu wana donc ye nde akomema charge oyo ya ngai. Ok. Tokoti na salon mabon tobandi koloba tango aka mobala nga ayoki yango. Merci Linda la nouvelle. Mawa. Azotala nga kaka na miso azolela amoni nga bo azolela amoni aleli ebisi papa ezanga te bato basensibilizaki nga bango oyo abengi mama wana mobala nga parce que vraiment azalaka mutu alikukuma azalaka vraiment sévère ayebisi mama wana atikalaki na veranda ayebisi mama
yo ye pa na nga okoki kokota na salon soki olingi okota epa na salon na nga te bima kende parce que kope na bino nayebi boza bato ya bien te biloko oyo bosaleli mwasi na nga nasepela bino te soki ezalaki kaka biloko ya spiritualité te mbele nakangisi bino bima epa na nga mama wana po abima na kiti azotelema boye alobi azoyoka lokola Tabita Makengo, bonsoir ma chérie. Eza lisusu na force te mama wana ya prophétesse aye akuti ye na veranda wana alobi kaka nga nde napesaki yo ordre ofanda ozwa ata makoki ya kobima te lokolo oza na volonté ya kobima kokende libanda te kota esika baninga bazali. Merci Janine Mungongo, merci bisous. Force ezwami mama oyo azalaki libanda oyo adeporele atelemi akoti ye moko na salon na nga tango bandi koloba tobandi koloba toloba mobala nga azotala yango lokola filme ye ayebaka te tokendaki matanga kaka matanga ekomi biloko mosusu vraiment ekomi tokende boye epesi nga magi biloko nayebisaka yo yango oyo lelo kaka soki nga nalingi nakobenga na yo nazobenga bapara na yo baza nga moko na kofutela bango merci Linda kozwa yo komana chaoble posa na yo te parce que oza lokola nazosala nyonso mpo na yo me yo ozomona baeffort wana te ozolinga kaka ozwa ya mingi lokola nga naza na makoki ya kopesa nga na mingi wana te vraiment nazobengana bato basali ya nzambe oyo eza objectif na biso te tika kaka to prier bamama wana baboyi koloba baboyi kodénoncer vérité baboyi koloba mama wana ayebisi bango bomoni nga nabali te nayebi mpe Marie-Louise Isia merci naza na 47 ta lokolo omoni nga nabotami mosali ya nzambe mpe nakokufa mosali ya nzambe wow condition na nga nzambe apesaki nga soki nalingi nabala me mobali wana azala lokola Amidal 46 merci pour le partage mosala nga te nde nazwaki décision Kinkela bonsoir lisusu te natikala kaka mosali ya nzambe lokola donc tu es en train de me voir comme une femme mais dis-toi que je ne suis pas une femme. J'ai un Dieu qui est en moi. Amen. Et ce Dieu qui est en moi va faire de vous quelque chose que vous ne vous attendiez pas. Moninga nanga Joyce wana, oh maman, eza problème te. Oh moni lokolo za na église, okopesa nga adresse ya église to banda koya na église. Alobi. Awa to sila na awa parce que bino de bonjour maman on a erreur. Vraiment. Mais bino bozwaki mbongo wana. Debo yo bake fardo na bino eza Igilesa merci parce que magia zoaki mbongo wana te bapesa ki deuxième chance yake akende ko réfléchir bongo te alobi boy mama wana tobengi bana mama wana na pasteur babandi kosambela mwana na nga oyo banda koyebisa nga na tongo maman, il faudrait que tu ailles voir les hommes de Dieu. Moi, wana. Hein? Allô? Oui, aya. A bandi déjà coupé sa prophétie. La prophétie n'a pas yoka qui est yango à part l'église. Prophétie mosusu na eko awa na ndaku nanga na munoko wa mwana na ngai. Ce que je te dis, ce n'est pas une histoire, c'est mon histoire à moi que j'ai vécue. Vraiment. Abandi kopé sa prophétie. Prophétie wana azolo babiloko mama isinga na église kuna. Mwana nanga azobenga nga mama te azobenga nga na kombo Magi. Esalaki 45 minutes mwana alembi bafandisi ye a continuer kaka kopesa na message Magi
Et ça la boue, ça la boue, ça la Elle boue, ça la boue, ça la boue. merci pour le partage. Bilamba oyo mwana kaka na esprit na comment je peux dire. Azara kuna esika bon. Aza na nini na biso koto benga ngango singa. Na epikin bo benga Saint-Esprit. Alors singa akei na garde-robe. Azui bilamba o na lata kita kotokenda kuna eba ya papa wana. Achi yango wana. Alobi mama bilamba oyo tango kosaki yango kaka na chambre. Demo ezalaki na chambre ya papa. Tango bobanda kolala. Demo moko ebande kosurveille bino. Bilamba oyo bopesa yango basali ya Nzambe. Ola tango lisusu te. Basali ya Nzambe bakokende batia kotiango na moto. Mwana wana azwi bilamba apesi bilamba wana na pasteur. Azwi ya bakamarade na nga wana. Ayebisi bango. Joyce moko azalaki wana na mama moko donc baninga na nga parce que bango nyonso babotaki déjà. Ayebisi bino boza bakamarade ya mai. Na miso ya bato bozalaka bakamarade ya bien. Mais na mulimo bozalaka bino te. Boza ba esprit oyo contrôlaka bino. Bino mibale boza na démon bokobala na bino mibale bokozala ba lesbien. Mwana ayebisi mama wana mwasi ya colonel oboyi koloba vérité mais vérité ekomona mobali na yo bakokanga ye kala mingi te mobali na yo bakokanga ye mpe soki bakangi kaka mobali na yo tosuka ye awa okozanga ata mutumo oyo akopesa yo ata 1000 francs awa na boni okozwa ye te parce que mama wana aza moluba. Oh, chance bozwaki nde ezalaki chance bosenga bolimbisi bana Nzambe lokole botie orgueil nga Nzambe mpe natyeli bino orgueil. alobi akomi epa mama depo lele wana mama depo ele na yo ekoyebani boni ya mobimba bakoloba yo voilà kona kaka na singa aza nango apesi mama prophétesse wana ordre bafungola porte bana basi wana bakenge tosukaki awa bafungoli porte bana basi wana baboyi kokende tokoloba singa wana elobi ekomi déjà trop tard bapesaki bino chance boloba boboyaki awa toza na posa na baloba na bino te awa nga moko Nzambe na paste en action bokende basi wana bakendaki mama tofandaki na basali ya Nzambe basalaki epa na nga 3 jours 3 jours tofandi tozosambela pardon ayoki lokola moto azotoki tosuka ye awa ayoka ye lokwa moto azotoke tokontinue sikoyo. Allô maman. Allô. Oui, allô maman. Nazwaki mopaya. Ok. Tokomaki na niveau nini? Esika mwana na nga ayebisi bango bakende. Tokomaki na niveau bakendaki bino mpe bosali bapriere bosalaki 3 jours na basali na Nzambe na ndako. Ok, basali ya Nzambe bafandi pana awe pana nga tofandi bazo ezaka donc kobondela na kobondela 3e jour esuki bayebisi nga kobanga te tokei na biso okata nde priere te tikali na ndako mbongo wana o mama na nga tango problème wana elekaki mobali na nga azalaki oblige abenga fabi na nga ayebisa bango futoli mama na biso biye auti Goma ye awa babandi kosolola mama na nga alobi mpe mobali na nga nabumbaki secret wana ya koyebisa ke batindelaki nga mbongo epa mama donc abombela ye mobali ne secret ke mama na ye atindelaka ye $500 mpo abanda commerce
Sko mama abeteli mobile ni solo. Isa kinga ifwa bandata moi commerce. Mama biso tomonaki. Mama bimisi secret ya mbongo atindelaka yo. Allô? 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 Ah na banda yo ke suste. Allô? Oui, allô. Basololi na mama ebisi ke yenda tindela kinga mbongo wana eutaki na bâtiment na biso ya galerie eza Goma de tango na apesaki problème que il faut na banda kolukwa mwa mbongo afandi na papa batindelinga $500. Mama nga lobi nga kutu na ipi biloko wana te ayebisaki nga te abande kaka koyebisa nga ke il faut azwa mwa mbongo asala commerce azala ta mwa indépendante financièrement. Merci Kiara Leta depuis Lusaka. Nga nayebisaki azela oli asala ba commerce oya malunga te nga moko nazoluka nazomibunda nazolela ya ta mwa contrat. Mana nga nasengi bolimbisi na famille nasengi mpe mobala nga bolimbisi alobi problème eza te tofandi mobala nga alobi lokola oza na posa ya commerce ata na balinga na wana mabe ozalaka osalaka ka commerce tokei na ville afungolenga boutique donc ya bilei madesu sucre biloko ya boye lobi place oyo soki okolinga kokontinue na baninga na ya mabe wana kontinue kaka me epa na nga naza eloko ya malonga akopesa o te me moke wana omo emona obali omawa lokola ozolinga ozwa ebele nga aza na niveau akopesa o ebele te biloko oyo ekosalema après histoire oyo ezwa yo kaka na nga te mpe nga te nafandi na boutique wana tofandi kaka ti te aujourd'hui naza na boutique na nga mais histoire wana oyo prophétie ebimaki epa na nga ya bana basi wana c'est quelque chose quand j'ai vu ton émission d'hier sur Facebook c'est ça qui m'a un peu touché moi c'est wana ya colonel. Après histoire wana na tomonanaki te akendaki nga mpe natikalaki tomonanaki te jour moko na bando aba tu na période d'état de siège na bando eleka na auditorat. Allô? boyoka suite na bando eleka na auditorat parce que audisi mpe azwaki fufu epa na nga azwaki mpe loso epa na nga apesaki nga rendez-vous naleka na bureau sénégalais zwa nani oyo nani musuni wana eza wana ya mabumu kaka tika mosusu wana osukoli oyo tiango na ndako mabumu wana po ozwa yango pesa mabumu wana moli yango 2 jours bongo eza te. Alors maman maman auditeur abandi oleke bon alekaki epa na boutique azwi biloko apesaki nga rendez-vous nakoma kaka na auditorat namoni mwasi wana ya oyo mama wana abandi oteka babijou nayebisaki oke eza mwasi ya cornel moko aza na renome awo namoni ye bon abengi etamaki mama boni oza bien naza mwa bien toza awa nazoluka basali ya nzambe oyo bazalaki epa na yo wana mama colonel histoire ya lave ezelaka te ezelaka kota epa disciple nazwa mwa mbongo na nga nazoya wana mama colonel ya disciple nazwi mbongo wana nakomi wana nakuti mama wana aza na 2 jeunes filles moko baza lokola baza baavocate plutôt batu baza wana mobali na ye azalaki T1
nayebi soki oyebaka biloko ya basoda. Donc un nde aza chargé ya administration, donc ça chargé ya paye ya basoda. Mobali na ye ntango état de siège ebandi kango fort auti kin na donc inspectorat militaire euti kin ekomi awa na bunia po esala banani esala bani inspection na etala ndenge misala ezokende bamongo bazotindela basoda na période d'état de siège batala ndenge bazosalela yango omoni. Donc balingi basala audit. Nde mobali na ye akwei na nani wana audit wana ezwi mobali na ye ke aza na arrière ya basoda ya depuis 2013. Donc aza na liste fictif wana eza depuis 2013. aza na 2100 militaires o bakufa mais azwaka mbongo na bango. Mbongo masumu bien malaki. Nazolinga namona basali ya nzambi wana omoni depuis nde bakangi mobali na nga. Mobali na ye asali nini te? Mobali na nga ezalaki boye auditorat inspection baki na Kinshasa po esala nani évaluation wana ezwi mobali na nga bakangi ye tozawa albandi kopesa histoire nayebisi po basali ya nzambe problème eza te. Zwa numero na nga loko komisa yo kuna azwi numero nabengaki ye tokomi kuna na église mama wana ayebisi ye tokosambela kaka me ayo esi ezwami parce que jour wana bobimaki na salon bayebisaki bino ekozala boye ayo nde emonani lelo me bamosusu wana ya bango ekozala plus grave. Tobandi kosambela bandi korespecte prière aye na prière basambeli ntango ya jugement parce que baauditeur wana bayebisi mama wana soki bakondane mobali na ye moke ekoki ozala 10 ans. 10 ans na renvoi ya armée barenvoye mpe na armée. Aye kaka na masolo ya bajuge wana aye na prière oyebisi ye oyo banda kolala na église ao jusqu'au jour du jugement. Confessie aye kobima donc à 8 ans ya kopartage expérience na ye na basali ya nzambe ayebisi mpe mbongo wana bandi kosalela ezambo moko bana ye mpe abanda kosutuka mbongo wana lokola mwasi na azokende kaka de l'avant. Azabanda okende ba Dubai bawapi me mobali na ye ayebi ata histoire moko mbongo te. Oyo kaka mobali na ye abande koyeba eza kapitale oyo ezalaki $1000 nde mobali na ye apesaki ye lokola mobali balekisaki makambo na quel boule magazine zela ya ba intérêt na che pause dossier oyo mama azobeta oyo ya mobali ya papa colonel mobali ya mama colonel wana bato batalaka quel boule magazine makasi balekisa dossier oyo mama azoloba na quel boule magazine bafilma bango kuna na bunya balekisa yango na quel boule magazine histoire oyo azobeta nde bakanga papa colonel eleka na information toyoka na basoda soki mbongo epimi bakobanda kokata basoda wana. Donc na capital na ye nyonso azalaki nango soki ezalaki $32,000 mobali na ye areconnaître kaka $1,000 ba $31,000 wana mobali na ye ayebaka yango te kutu mobali na ye abande kosituka ta ya Turquie adedouane biloko mosusu ya Turquie 2 semaines après on azokende Dubai te biloko azoya nango kotakuna vraiment eza biloko ya bien abanda kokopere na bafame ya barenommé na bulu oyo vraiment mpona connaissance ye aza nango ata mai soki ateki kaka mai bayebi wana eza ya mama wana bato nyonso bakokende kuna epa na ye.
babandi kosambela kuna na église ye moko ayepa na ngai alobi mama qui vraiment je ne sais pas qu'est-ce que je peux te donner, tu m'as orienté, tu sais, dans le truc là dont j'étais, je faisais ceci, mais actuellement avec la prière je vois clair. Mais une chose, je suis en train de me poser une question sur une chose. Depuis la bandi kosambela mbongo na nga ezokende kaka nazokita ozofuta ba prix nayebisi donc oyo lobi mbongo na yo mais mbongo wana eza ya yo te bakola yango te bazozwa mbongo wana me nayebisi bango alo bazorécupere mbongo wana babandi kosambela vraiment biloko oyo nalingaki naloba mbongo wana ero oyo tozoloba nga na yo mama wana atikali na capitale ya $800. Hey! Les biens mal acquis. ndenge fallait bakondane ye 10 ans 48 heures avant jugement prophétie ebimi ebibisi ye ke mobala yo bakokondane ye 10 ans te 10 ans wana bakati yango pene oyo bakopesa ye asala recours te a obtempérer parce que ekozala kaka pene ya mingi nde esi eleki tokei kuna na jugement vraiment basali ya nzambe bakomaki lokola donc bafamilie na ye parce que aza moluba ayebani koto te ntango ya jugement abengi otamaki naza na auditorat soki oya kaka na suko nakei kuna nakuti ye na basali ya nzambe wana vraiment basali ya nzambe kaka bazosambela séance bandi trop tard pa nzambe ezala te babandi deja koloba biloko na bango ndenge basalaka kaka nayebi ata baterme yango te tokoma na mobali na ye mama na nga biloko donc ye kutu mwasi wana akweyaki donc ele tombe vanue mobali baninga na bango na mobali na ye nyonso bakoneli oyo bazalaki na mobali na ye eza 10 ans renvoi ya armée 10 ans renvoi ya armée pe na sali wana nayebi te soki bon peut-être ozalaki omonaki yango te biloko moko elikaki na ituri awa bakangaki baofficier supérieur ya armée bakati yango bapete na nani na salle d'audience wana eza mpona détournement ya denier public et fonds liés à l'état de siège awa esali ata 2 ans baninga na mobali na ye bakati bango bapete wana kaka na miso balongoli mpe bateni na bango wana bamemi bango na prison ekoma ya mobali na ye bapesi ye 2 ans. Oh hey! Quelle grâce! Maman, c'est que je suis en train de te dire 2 ans. Dieu est capable. Na 2 ans wana mobali wana azalaki na akotaki na azalaki osala ati asali na prison wana azalaki ati asali 9 ans. 2 ans bakondane babimisi mpe 9 mois wana etikalaki soki 13 mois boye une année quelques mois boye assume ati asali une année awa nazoyebisa yo mobali na ye wana abandi donc aza na liberté provisoire chaque week-end alalaka epa na ye lundi azoki na prison en attendant baakite ye soki koakite soki kosala nini donc epene wana esila nde témoignage na nga wana bamosusu vraiment nzambe asali nga ngolu nayebi kutu napesa ye vraiment biloko oyo napesaki ekoki jusque là te ntango mama wana namonaka basali ya nzambe wana ntango namonaka kamwana na nga wana na moke nandobaka ke nzambe alingi nga makasi. Amen. Amen. Suna sangwa Joyce te. Joyce azali mais sauf que donc tosololaka na ye te
vraiment asilikaki tosololaka na ye te me basololaka na mama wana mwasi ya mokonzi wana basololaka aza bien mais babandi déjà kobanga parce que chi emonani déjà après epai ya mama colonel ya colonel wana professeur kokisami bato ya banyongo na ye babandi kobenga bamosusu moto azalaki na nyongo na ye ya $3000 azopesa ye $100 ao abenge boye o naza na durba naza na boye na boye donc ekomi biloko ya donc ekomi molai basali ya nzambe ebisi ye kozwa ata mbongo wana te ata soki bafuti yo soki donc ça dépendra de toi si ozwi kaka mbongo wana ou bien otie yango na église ou bien okei kopesa yango epa donc na baorphelina nde basali ya nzambe balekisaki ye bongo donc soki bafuti kaka ye akendaka na bamaison batekaka bainstrument asombi akei kotia na église ye lokola tozalaki na ye lobi lokola aza kaka na capital na ye ya $800 kutu achite parce que mobali na ye abande koyeba kaka $100 à part babijou biloko mosusu aza nango babazin bilamba babijou mais parce que azali koteka yango aza na biloko wana mais kote mbongo asalaka lisusu bagenre oyo bande kosala la fois dernière kosakana na mbongo ezalaka te akwei diable a récupéré aye. En tout cas, merci beaucoup pour l'histoire, maman. L'histoire nous a vraiment édifié. Pourquoi? Voilà. Ok, 19h30. Voilà. Bandeko, histoire ya bandeko na biso ya bunya esuki awa. Na sepeli na suka nango parce que Dieu est merveilleux. Et pas nzambe trop tard ya la te bandeko nanga. Nzambe pa na ye age ya la rate o na kokisi de 60 ans est-ce que na kobota et pas nzambe trop tard age ya la rate nzamba ebi age te nzamba ebi anete nzamba ebi mbula te aza la seule personne o akopesa o solution na ba problème na onyo sozo leka nango siko histoire on ndeko na biso apesi parce que atlandaki histoire ya ndeko azwi cancer a mikuwa Mbalamo akanisi histoire à vie na ya lobite mama saranga pena pesa témoignage to édifier to la musa conscience ya ba mama ya bandeko na biso basi ya baleki na biso ya ba cousin ya ba cousine ya batu nyonso et pas nzambe trop tard ya la raté yo mutozo leka na ba problème oyo obombi secret na mutemo ko ya kokufa nango ya yela biso histoire to partager na mokili mobimba Soro betelnga histoire obi mama Sarah kolekisate nga na olekisate. Et ala batu musu balobaka enregistrer to olekisa na enregistrer mais pesa biso histoire. To ya nango to sunga bandeko na biso basi neti lobby histoire a braser za somme photo betango 2 fois lobby. Poto si sango ka lobby to kota pe na ba histoire mususu ya bandeko na za nango. Likolo ya mbongo mutu yo moko nengo za boyenza bakeli ya tio ba capacité nyonso. Bandeko bazako tuna ngala makam na formation mama saranga na mbongo te melangi na sala business oza na mbongo te ndeni mayele ezambongo connaissance on nzamba pesa yo ezambongo ba talent on nzamba tie kati na biso c'est de l'argent s'il vous plaît mutu nyos touté azwa chance à ozala na talent mais tel que tu es là je crois bien qu'ozata na talent moko nzamba pesa yo exploiter yango ba osali page na yo o créer ba komi ko la sabatu ko beta guitar nga zara na master